Matataba maman, botevipa et bien sobo silo kozoma. Le lot zalbongo mokoloma vendredi le 8 mars 2019. Awanankamba et le selem yasika. Bipa ikani et la kaye tozalaki bongo kozela. Ujiki Angola. Bai bazalaki nanzela. Ba komme le biso penza awanamboka et le selem yasika. Na organisation ki toko yebongo basalaki. Yabolei sinkamba. Yabotongi nkamba. Et le selem yasika. Ndenge to ebeli yango. Soki botongi et le selem ite. Pasi na bino kosilate. Ndene yango na koteka bino na maboko ya papa. Lando Afonso. Oazwa misema ya kame. Pour Nakola Sabino, le Lengekani, Bijiki, Bayaki, Natina, Kopesa, Tatamon, Monsanto, Maboko, Nabotongi, Lucelem, Yas. Ne tous les années, c'est un moment où nous sommes en Zambé, la bise de Tata Simon qui m'a dit qu'il y a un mot boule. Nenge a battu les bisous, a commis les bisous de côté, et nous sommes les gens qui ont été en Zambé, à Tinda Kibiso, et Tinda Mitu Kamisatu, et on a tué dans Mitu Kamisatu, et c'est un abus des aliments. Nanzela Tata Nzambé, mon livre, mon sang, Tata Simon qui m'a dit qu'il y a un ma difficulté est de rater. Mais il y a un mot Nzambé, la bise de mon boule, à Colombie, sa rabiso. Tous allez continuer de remercier infiniment nos amis de la Bisso. Tous vos amis pété, papa président du collège, na Bisso, papa révérend Samuel Sukami, na appui au PC Bisso Bananaye, yende mutatindi Bisso toi au Talisa Elongia Angola. Vraiment te remercier parce que appuyer Bisso à 100% na kati na mobembo na Bisso. Pour Memi babar de fer, tous allez na babar de fer, il y a ba dimension différente. Il y a barre de 10, barre de 8, barre de 12, ba tonnage nango toye nango, toye na ba ciment pour na rosala misala ya misé, toye na ba ballon s'il vous plaît, ba ballon ya ba makayabu, toye na ba minda pour na Yerusalem, toye na biloko ya ndenge na ndenge, ba tole, ba makambu biloko no sukali farine, madesu, loso, ba ballon ya ba salopette, toye na ba casque pour la misala ba gant, toye pe na ba salopette pour la rosala ba misala. Délégation monene tata mokonza bulale ayambi bongo na mokolo mwalelo le 8 mars 2019 awana nkamba Yerusalem ya sika. Délégation abande kona biso ba coréen ba moni penza ete to sengel kwa kotala likambo ya motuya ndenge na elobama kana 1910 ete étoile monene eye monani ekiti bongo na Afrique étoile yango ekomemaka bokondi moni penza ete nkamba mboka moyenge nisi mboka boyambi eyezali bongo kolobama na mokili mobimba bafanda pamba te delegation monene eyemba ekamba mibongo na mama pamba te ndenge tolobeli yango lelo ezali mokolo ya bamama pe mama monene oyo azali bongo na delegation ya bandeko na biso ba coréen aye bongo mpona koya kotala Yerusalemi pe kosolola na tata mokonzi ya bule na makambo penza yetali bango moko mpona koloba solo penza ete kapo solo indote kasi zali bongo ya mokili mobimba bayeba kosaela tata Nzambe pamba te yepe amonaki pasi mpona kosikola mutu nyonso awa na se ya tango ntina ya mobembo na bango tokolanda yango na bilili na lotomo ya papa Lando Afonso azwa misima ya kamera nde tokoyebisa bino penza ete bakei na nomo moke kopema kuna na ndako ya mintinu nsima na yango ntango bakozonga ekozala bongo akei moko tres chaleré awa na Yerusalemi ya sika pe bokolanda yango penza na bokebi bonso na lotomo ya papa Lando Afonso oyo azwa misima ya kamera nde tokutani bongo na nsima ya bangonga